Dadi tika. Dadi na yo. Dadi na yo. Aza dadi na yo. Dadi na yo. Aza dadi na yo. Ndumba karashika. Karashika. Problème te. Ye eza M. Azolota. Tika ngai. Tika ngai. Ah, boyebi na yo soko Mama Sidonie. Mama Sidonie. Oza marie, yo lisolo na pasteur, problème nini? Likambo moke pasteur, likambo moke pasteur, mobali nasala boye, o pasteur na makambo bali conjugal, bokoma obetela bapasteur yango, bapasteur bokoma kosakana na bino. Mesdames et messieurs, lelo bapasteur bakosakana na bamama parce que bamama baobeta nyonso, mobali akokoka lisusu te. Mesdames et messieurs, mobali akomokendanga kaka soki akebo alembi, so ozoyebisa pasteur ye robo mpo ye akende na yo koleka mobali nde akendaka na yo. Pasteur alelo, bapasteur bali kovanda kolanda basi ya mabala. Soki pasteur amoni mwasi moko aye, mobali aza na mobala, mwasi aza na bala, baprophétie ya lokuta, batitre ya lokuta na kati église. Oyo okomi mama prophétesse, okomi mama okombaka église, okomi mama soki ya nini. Mesdames et messieurs, nyonso wana intérêt na se o mama diacre, parce que bayebi kasimbaka mwa lar, mobali naza na balar. Eza ka oyo tomonango na Afrique d'ici. Et après kosuka wana te, bana la bokomi koluka mama wana ti pasteur abima na ye. Eza baka oyo tozomona na mboka oyo. Mesdames et messieurs, nayaki na kanda ya makasi, émission Coin ti Coin. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, émission Coin ti Coin bandi, émission ba Congolais, émission ya basali na Nzambe, émission ya bato ebele bolinga yango, boza partout na monde entier, botalaka émission na biso Coin ti Coin version D, présenté par Yawabino Moto, atondalaki bonzambe, Yani Kouenge, Kimia! Engela mabota mwa bino, bozalaki na baproblème, boza maladi, bozalaki na bakokoso moko na famille, oza na baproblème oyo eza na solution te. Na fin de l'année oyo, kimia erenie mabota mwa bino, kimia eingela o bafamille na bino. Ozali Yannick Wenge, moto atondanaki bonzambe. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, boza na Kinshasa, boza na Brazzaville, boza awa na Afrique du Sud, bozali partout na monde entier, na États-Unis, botala émission na biso Coin ti Coin. Nazalaka na esengo ya oyebaki boza ebele kotala biso. Kimia ya Nkolo evanda o mabota mwa bino na bafamille. Boza na kokoso, bozalaki na matanga, boza na maladi, boza na makambo moko boye ezotungisa libota, boza na mpiaka, boza mambo ebele, kimia engela o mabota mwa bino. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, tovandaki na ntongo, batindeli biso video, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, ya bapasteur. Pasteur Esaïe azalaka na Yoville na Afrique du Sud. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bakangi ye na kati ya mbetu ya mwasi ya libala. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, naye vraiment mpona loba parce que émission Coin ti Coin ezalaka émission ya vérité polele, émission oyo totiaka basali na Nzambe na balabala. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bapasteur, tolembi bacomportement ya bino ya mitakala na basi ya bato. Bapasteur, bacomportement na bino bolekisi yango. Émission oyo esalamaki mpo na bino, Coin ti Coin, mpo na kozongisa pasteur nyonso. Émission makambo ya bapasteur, please botindaka yango na numero oyo. Pasteur songolo to mpe pakala azala na mboka nini, boremarquer bamakambo azosala na kuzu na nkombo ya Nzambe, botindela biso, tokotia ye na balabala. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, pasteur Esaïe, un pasteur congolais vivant ici en Afrique du Sud, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, aza na église na ye, bandeko bandimi baye, mwa quelque bandimi bazalaka na bango na kati église. Pasteur wana bakangi ye ya flagrant délit, mesdames et messieurs, na mwasi ya libala, mobali na ye azalaki na déplacement. Pourquoi toujours na Afrique du Sud? Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nalobelaka yango mingi te, nabeta yango kara, mais bandeko na nga babengi nga, babi te, Wenge, fo ozongisa émission ya Coin ti Coin oyo banda kotumba bapasteur, na kotumba bapasteur oyo bazotambola na ndenge ya solo te. Komona na video bango bazolela dadi dadi, bapasteur, nkombo ya dadi wana ekoma kosalisa bango ba n'importe quoi na basi ya bato. Nkombo ya dadi oyo bazobenga bino bapasteur, bozolekisa yango. Mesdames et messieurs, nayebisaka bino maintes fois, nayaka kojuger mutu te, mais nayaka koloba. Basi oyo bozozwa wana baa basi ya bato. Bana bozozwa wana, bana oyo bozobebisa, baza bana bozobebisa génération ya lobi. Eza neti église moko kaka toujours na Yoville, tozalaki na Yoville wana kosala investigation comme émission oyo coin ti coin, tokitaka tosali bainvestigation mpe toye totie na balabala. Pasteur moko akanga église, mesdames et messieurs, abima na mwana ya mondimi na ye mpe asenta ye likolo nango balongola zemi wana. Mesdames et messieurs, pasteur azalaki na mwasi na bana, ake kolinga mwana mondimi azalaki na 18 ans, abebisi vie ya mwana wana, kotya ye zemi, kolongola verité ebimi, église epanzana. Mesdames, demoiselles et messieurs, bandimi oyo bakendaki otya molimo pasteur wana, atya molimo ya bandimi wana, kondima bandimi wana ekenda wapi? Bandimi oyo bayaki kosalela Nzambe na église na yo, bamoni yo na badésert ole kodepeple ka ya diable, kopeple ya Nkolo. Lelo bapasteur bango mosalaka ka ya Nkolo ezala depeple, ya diable nde ezala peuple. Mesdames, demoiselles et messieurs, ka ya bapasteur, tolembi bino. Bokotisi incrédulité na mokili vi bacomportement ya bino bapasteur. Mesdames et messieurs, eza na pasteur moko mpe boye abengaki ngai yani tocollabore, nazwaka bavideo na ye, topostaka yango na meilleur canal, la chaîne oyo Akini France oyo ekangi na minute oyo. Tosololaka jour moko na ye epa na ye with out of donc na rendez-vous te, nayaki na rendez-vous te na ye, nakuti pasteur wana azomela mixed out, aza na église na ye. Mesdames et messieurs, ateyaka bato mpe na gambela wana, tie micro soki radio na ye, ateyaka, namonaka ye. Namona pasteur wana mixed out aomela, azomelela mwasi ya libala. Mesdames et messieurs, lelo ka ya diable ekomi peuple, ka ya Nzambe ekomi dépeuplé à cause ya bapasteur ya lelo. Bapasteur bali kovanda kolanda basi ya mabala. Soki pasteur amoni mwasi moko aye, mobali aza na mobala, mwasi aza na bala, baprophétie ya lokuta, batitre ya lokuta na kati église. Oyo okomi mama prophétesse, okomi mama okombaka église, okomi mama soki ya nini. Mesdames et messieurs, nyonso wana intérêt na se o mama diacre, parce que bayebi kasimbaka mwa lar, mobali naza na balar. Eza ka oyo tomonango na Afrique d'ici. Et après kosuka wana te, bana la bokomi koluka mama wana ti paster abima na ye. Eza baka oyo tozomona na mboka oyo. Mesdames et messieurs, nayaki na kanda ya makasi, émission coin ti coin, komona pasteur Esaïe azalaka na Yoville. Mesdames et messieurs, aza mpe na église na ye, bakangi ye motakala na mbeto ya libala na mwasi ya bato. Un pasteur bazobenga ye dadi. Lelo bapasteur, nkombo wana ya dadi ematisi bango mapeka. Bapasteur bakomi lolendo koleka na bapagano. Bapasteur baosala mabe koleka bapagano. Bapasteur kindumba koleka bato oyo bayebi Nzambe te. Mesdames et messieurs, bapasteur kolangwa masanga, bapasteur bilobela mwanza kotara ndeko mona bashere amoni fo amona likambo fo abeta ye na libre na chere. Baprophétie ya lokuta, mesdames et messieurs, surtout na Yovile wana, bapasteur congolais baye na lokuta. Mesdames et messieurs, mikolo oti koleka, boti komona video ya pasteur congolais na Zambie azobima na mwasi ya bato ya zemi, aza na 8 mois, mobali na ye ekuti ye, bakangi bango mitakala. Excusez-moi pour le terme, parce que je sais que cette vidéo bana mike bootala biso bato. Naza na kanda ya makasi parfois komona video oyo. Mesdames, demoiselles et messieurs, pasteur azobima na mwasi ya libala, aza na zemi ya 8 mois. Après video wana kocircule sur internet, mwana mwasi wana mibomi na mwana ya libumu na mwasi atiki mokili. Mesdames et messieurs, aza na morgue sikoyo. Mpo na nini? Mpo na pasteur congolais. Otala te te, mwana mwasi aza na zemi, zemi ya monene, zemi mwana te, zemi ya monene. Mesdames et messieurs, bapasteur bolembisi biso, bapasteur na bino mpe bamama. Mesdames et messieurs, Mama oyebi ke oyo aza pasteur oyo azolakisa yo nzela mpo okota lola, ondimi koinvite na ndako na yo to mpe kokende na ndako na yo, oyebi ke aza marie, kokutana na ye quelque part, kolongola bilamba mpe kopase na ye rapport. Mesdames et messieurs, mosali na Nzambe, bino na mama bolembisi biso. Bamama bakomi kokende mpe na eglise kolukaka bapasteur. Oza marie, yo lisolo na pasteur, problème nini? Likambo moke pasteur, likambo moke pasteur, mobali nasala boye o pasteur na maka makambo bali conjugal, bokoma obetela bapasteur yango, bapasteur bakoma kosakana na bino. Mesdames et messieurs, lelo bapasteur bakosakana na bamama parce que bamama baobeta nyonso, mobali aokoka lisusu te. Mesdames et messieurs, mobali akomokendanga kaka soki akebo alembi, so ozoyebisa pasteur ye robo mpo ye akende na yo koleka mobali nde akendaka na yo. Mobali na yo adiota boye, okoki koyebisa pasteur. Mobali na yo afino lisu boye, okoki koyebisa pasteur. Mobali alembi na ye, ayaki auti mosala, ye fatigue, okoki koyebisa pasteur. Yango lelo bapasteur bazwi mpifo ya kosakana na basi ya mabala. Mesdames et messieurs, trop c'est trop, trop c'est trop. Oyo tokomi komona eza mambu moko ya somo. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nalingi sikoyo tomeka kotala video oyo. Video oyo, soki régie eza na biso, bameka kotiela biso video oyo ya pasteur Ezai, bato okanga ye na mwasi ya bato lobi na chambre. Suivez et on se retrouve tout juste après. Dadi na yo, aza dadi na yo, aza dadi na te. Ndumba karashika, karashika. Problème te. Yes, I am. Azolota. Tika ngai. Tika ngai. Ah, boyebi na nyonso komona. Mama Sidoni, Mama Sidoni. What's wrong there? What's wrong? Fermez la porte. Fermez la porte. Close the door. Close. Close. Take the key. Oya kosala nini? Yo olala na dadi mbetu moko na sens nini? Ye mama, papa, papa. Thank you. Ye dadi, ye papa. Merci. Balalaka na dadi. Balalaka na dadi. Mpona nini okolala na dadi mbetu moko? Okolala na papa mbetu moko mpona nini? Mpona nini? Mbetu moko. Bobi. Mbetu moko. Mbetu moko, Mbetu moko. mbetu moko ozolala na dadi na sasi, oza bape. Yes, anini? Yes, anini yo ozosala? Alala ngai. Mama Sidoni, yo mbetu moko na dadi, papa ozolala mbetu moko na dadi. Ken France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Ken France Télévision. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nous sommes de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. J'espère que boti kotala video wana oyo epesi pasi komona mosali na Nzambe dadi afaka deli. Tomoni kombo ya dadi nde erenie na video wana. Mesdames et messieurs, eyo ekamwisi biso. Na ntango ya kala, kombo ya dadi wana ezalaka te. Musicien ya Héritier Watanabe na kala bazala kobenga mama, lelo ekoma mami. Mais lelo mpe nde naoloba na miso, kala ezalaki papa, lelo ekoma dadi. Dadi wana, bapasteur bazosupporte kombo wana te. Mesdames et messieurs, na ndako obengaka mobali na yo dadi te, ezaka Pichu e Fabrice, Alain, Yannick, Zoom, Mbayo e Selenge. Na kati ya ndako bakomela bongo Sheva e. Mais kuna na kati ya église, Kabo e wana. Na ndako obenga ata King Kabo te. King mobenga mobali nango King Kabo, papa Selenge. Mais na église, dadi. Dadi wana ozobenga dadi, bango babenga dadi, lipeka deja se kwei na se. Bapasteur bakoka yango te. Mais pourquoi pas bobenga yango badadi wana, bobenga yango na bandako na bino? Bamama ba il faut bovivre lokola Sarah ndenge banda kobenga Abraham my king. Aujourd'hui c'est pas le cas, king wana eza pasteur kaka. Mama nini na ndako abengaka mobali na ye my king, my prince, my king, ndenge Sara banda kobenga Abraham. Lelo bamama bakenda na ide ya mabe epai ya bapaster kopesa bango bakombo. Mpe na kati ya bapaster bamama veuve baza wana ebele. Bapaster lelo mama balongola bango grade ya mokambi. Mingi na kala ezalaka mokambi, papa paster, mosali na Nzambe. Lelo komi dadi, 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 dadi wana bakomi kosala ba n'importe quoi. Tala paster monene, ozokoka nzoto nosomo te na kati ya ndako ya bato ya libala na libumu. Tala paster libumu, okoyoka somo te, mesdames, demoiselles et messieurs, na kati ya ndako ya libala ya bato okoti mpe olongoli bilamba. Dadi, bapaster, bobanga Nzambe, bobanga Nzambe, parce que kanda ya Nzambe eza mabe, kanda ya Nzambe ezali. Nzambe atiki ntango azolinga koya te mpo bobongola motema ya ndenge ya solo. Bokosi bato mingi na nkombo na ye. Mesdames, demoiselles et messieurs, bapaster bakosi bato ebele na nkombo ya Nzambe. Lelo tala elongi ya mwasi ya Denis Lesi, azala su na esengo te ya komona mobali na ye, petage elekisi ye. Mama ya mwasi, mama Tini, Tina je crois, azalaka su na esengo te komona mobali na ye, petage alekani. Mesdames, demoiselles et messieurs, bandeko basali na Nzambe, bobongola motema. Bapele ezokota ebele parce que mission eza en direct. Voilà, mesdames, demoiselles et messieurs, baka ya bapaster ekomi ebele. Lelo mwana mwasi wana Zambi akoti mabele likolo ya paster infidèle, paster kolandaka basi ya mabala. Émission Coin ti Coin ezongi lisu mpo na bino. Nayebisaka bino, tozwi ozwi video ya pasteur. Mesdames, demoiselles et messieurs, musicien chrétien, pasteur nani, yo moto otala biso, okutani na video moko to likambo moko, sa tindela biso, tokotyai na balabala. Pasteur ayebani ou pas, azala nani ou nani, on s'en fout. Tindela biso video na ye na numero ozotala oyo wana, tokotya bango na balabala, parce que bapaster trop c'est trop. Bapaster balekani, bapaster balekani. Parfois soki bootindela biso bavideo wana, bapaster tokotya bango na balabala, bakoki quand même kochanger, parce que mwana Nzambe azoya déjà kala mingi te. Kokuta balider oyo atie na église, bapeuple ka na ye, akuta bango baza ya kotengama na peuple wana ekotengama. J'espère que ata émission oso naosala yango lelo na Nzambe moko atondisami na esengo. Bayebi ke nazojuge te, nazolobela bapaster oyo bazolingaka basi ya bato, bapaster oyo bazobimaka na bana bato, bapaster oyo bazosala ba n'importe quoi. Na Nzambe moko ayebi yango. Yannick Wenge, moto na bonzambe. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, naza wana mpo na kopwata tous les pasteurs oyo bazali kotambola na ndenge ya solo te, na kopanza bino makasi. Yango wana bosabonaka émission oyo, s'abonner na se wana okoma s'abonner, clique wana ngonga notification, clique mpo tous les vidéos ozwa yango. Bapaster balekisi trop banda kaka 2020 ti lelo. Bosoto ya bapaster ebimi, oyo na oyo bayokanaka te, oyo kote oyo na oyo bayokanaka te, oyo kote akata ser batrompe, oyo kote azokota oyo cuma, oyo kote azobima na basi ya mabala, oyo kote okolia bamboka mabonza kutu na kipe yango te, ngaka basi ya bato na bana ya bato. Bapaster, bamama na kati ya eglize, nayebi te bamama oyo bokenda eglize, boyota bokenda koluka Nzambe to bokenda koluka mibali? Bokendaka, bovandi wana, paster otala bino, bozotala motakala ya paster. Bamama nde bovandaka na eglize wana, boyotala paster azoteya, bomonaka bapaster te, bomona nde motakala ya paster. Parce que trop c'est trop, tomonaka mitakala basali na Nzambe bamodikaka biso. Anytime ofongola telefone boye, motakala ya paster, ofongola telefone, motakala ya paster. Tolembi mitakala ya bapaster, tolembi mitakala na bino. Tomona te mitakala Wera, tomona te ya Jibe, tomona te ya Fali, tomona ya Fere, ya Héritier, ya bino basali na Nzambe. Bozalaka basali na Nzambe, tomonaka yango yao nyonso. Bozobeni biso to boomodire biso. Bozala exemple ya Yesu. Totikala komona Yesu na makambo oyo te. Arrivé ya Yesu na monde, totikala komona makambo oyo te. Yesu, mwasi ya ndumba kuta sokola ya makolo. Soki azali bapaster ya lelo na mwana mwasi alinga abika te, mwana mwasi wana alingaka bika te. Oyebi tendresse oyo Yesu ayokaka na makolo? Basokola yo makolo, yo paster, basokola yo makolo na parfum na mwasi moko boye ya kitoko. Tobengaka mwasi ya ndumba, mwasi wana tobengaka mwasi ya ndumba. Sikobi kitoko mwana mwasi azali nango, mesdames et messieurs, na parfum wana ayaki nango atya Yesu na makolo. Soki ezalaki paster moko na kotanga nkombo ya te, yo olingi okotelema, yo onga telema te. Mwana mwasi wana olingi obikisa ye. Bapagano kati na kibonzambe. Mesdames et messieurs, kanda ezanga makasi kotala peuple ya Nkolo nde baobunga nzela, bana Nzambe baotengama. Tokomi na suka ya émission na biso Coin ti Coin, ezali présenté par wabino Yannick Wenge, moto atonaka kibonzambe. Bosabone ebele, bosabo, bokota ebele, tolingaka j'aime mingi. Cliquez place ya j'aime, place ya koma s'abonner, ngonga notification koti yango, parce que émission oyo eza Coin ti Coin spécialisé mpona bapaster, parce que masolo bapaster eleki. Abima na mwasi, bato boye bakangi na mbeto. Topema bapaster, topema, toyeli nini? Topema bapaster. Ata Wera na Jibe bakanga bango na mbeto, badansese te to mbeto basi ya mabala te ya bapaster. Bolekisi kimia evana na mabota na bino. Ken France Télévision, Ken France Télévision, Ken France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo.